Merci avec vos encouragements dans ma vidéo, dans ce salle. Merci encore une fois, Nabino Batou, Bozako, tiens, bah, commentaire, bah, j'aime. Et dès qu'on a bisous, tu peux partager ma vidéo, en tout cas, ça me fait du bien. Merci encore une fois, Nabino Batou, Bozako, posé ma vidéo à motivation. Koya na poto, Eza Esengo. Koya na poto, Eza Esengo Makasi. Eza na ba tu as communauté, Nabiso, Oyo Bazak, bah, réussir tellement fort, na Mikili. Et dans le pays de Mikili, ça peut être l'Europe, le Canada, les États-Unis. Australie également, la Chine, il y a beaucoup de Congolais qui évoluent très bien. Alors, Batoué Bélé, Namboka Poto, Bazako échoué, Banoir Pé Bélé, Bazako échoué. Ndamoune Bazako réussir bien, mais au Bazako échoué, Bazako ébélé, ébélé Makasi. Alors, dans la vidéo, Nazako Pessi Labino, 8 raisons, Oezako Tinda. Biso, ba immigrants africains, toko mana situation précaire na poto. Na ba kacha ba élément o nyonso, je ne dis pas que eko simba moutou nyonso, zan ba élément moutou na moutou, zan ba élément na ye, moutou na moutou, zan na place oya komi kouta. Alors se bola ninga ti na souka boko sentir que y a quelque chose di profond na kacha émission. Oya se plan na vidéo encore une fois, ou commenter, au partager, au liker, tout ça à la place mon corps. Alors, et loco, il y a les bossos, au Nazako Loba, selon moi, ils ont bébé, ils ont commis ça, les Congolais pauvres, na poto, ils ont taxe. Taxe à l'Africain. Et Nazako Loba, taxe à l'Africain, ils ont taxe au Italie, Bambongo, Oyo, Totindaka, na Congo. Ils ont abattu, pour na koya na poto, famille et ça la cotisation. Ezana batu koya na poto famille bateka mapango. Donc ezana mutu na mutu yake na ndenge na ye sika kotsonko somba makoko kosteka mapango po ya na poto mukolo koya na poto zi visa na yo o matipe po komi na poto dans quelques 2 semaines déjà famille komo na ba komi ko benga baza ko rappeler yo ke non kanisa to somba to teka boye to defisa bambongo. Alors, ce qu'on commet kuna, luka musala, baza ko rappelé, donc, ils ont déjà ba pression moko, baza ko tia, po, oye ba ki, tu n'as pas l'état à perdre, il faut ko sala. Et puis, si ka, moutou oyo aye na bambongo ya nyongo, ba parcel ba teka, o komi na poto, o ko évolué nenge nini, po musala oyo ko zwa. A part ko futa ba facture, mbongo nyonso ko zwa, ezo kende, ezozonga na pot na mboka sika mbongo nini oyo tikala ngona maboko oyo ko permettre yo o evoluer mbongo ezati mbongo nini oyo eko permettre yo o kende liboso parce que mbongo oyo ba afrika baza kozwa ba 1500 1600 euro après ko bimisa mbongo ya ndako ya kolia ya ba transport sika mbongo ko tikala o tinda ngona mboka. Pona ba nyongo bozwaki, pona ba maladi ya batu, pona soki makambo ebele, okokende liboso ndenge nini. Eloko wana eza koboma, eza kokomisa batu, ba pauvre kotoyo na poto. Deuxième element na kozala mulayi te na ba video oyo, deuxième element eza ba sans papier. Ndeko na nga, oza sans papier, oza komikuta na situation difficile. Yo kanisi ki okoma okozwa bomengo ata soki ozalaki ko rêver kozwa bomengo na poto sa papier sa mukanda ce n'est pas n'importe où esika oza kokende même bato baza na mikanda na poto ozomona baza na mwa difficulté ya ko se retrouver e bongo mutu azange mukanda wana eza element mususu eza kotinda bato bakoma ba pauvre na diaspora congolaise na communauté africaine mobimba. Ce n'est pas possible que mon mutu azala na vision ya réussir na vie, azala na vision ya investir un jour, ce que ozana mukanda te. Mukanda o mutu akopesa yo, tam soza mukanda oza ko salela, ozo sala na mukanda ya bato. Ba risque oza kozwa. Soki bazwi yo, okozwa problème ebele. Et puis soki okomi ko salela mukanda ya bato ozoke ne musala na mukanda o eza ya yote mutu wana pe aza kosutire yo mbongo po sika o vivre bonema na mboka mopaya ekozwa yo kombe de temps ti mukolo kozwa mukanda mukolo kozwa mukanda nde ozobandela lisusu vi ndenge mutu normal ça va dependre kombe de temps et puis age ezopusana
et que vous avez combien de temps pour se retrouver dans mon capoto. Yango zomona tozo komaka ka tozo tika la ba pauvre na communauté na biso na diaspora mobimba pona ba makambu o na za ko bimisela bino na ba na nini na video oyo makambu mususu toza na main d'œuvre qualifié te soki botali na communauté na biso batu nyoso o ba yaka na poto main d'œuvre qualité ya qualité ezati. Mais des voisins qualifiés pour n'importe quoi là côté exacté. Moutonio soyaka, Romona na à général, herba tout ça là qu'à Babilo qu'à finga finga battre. Romona mouto, vous avez échafaudage, vous ça là que échafaudage. Biloka boy, c'est qu'à avec Moussala échafaudage. Par exemple, na fini moutouté parce que nyoso biso tout ça là qu'à Makambana nyoso. Avec Moussala échafaudage, au foot à loyer, au foot à transport, au foot au son Babilé à Colia, aux à la peine un bon magotin en Afrique. Mukolo nini kozala stable pona kukoma pena mutu moko ya bien mukolo nini presque impossible makambo ebele eza ko ronger communauté na biso tozo yeba ngote tozo comprendre ngote batu bazako loba pourquoi toza kozwa mbongo metozo évoluer te mbongo oza kozwa na ba dépasse zo sala na ba mbongo za kotinda na Afrique et ko permettre yo ndenge nini okende liboso likambo mususu Oyo eza ekoshoke bato ebele ta mususu likambo ya bana eza na ba para ebele nazolo bate soki eza ba para ya basi ou ya mibale na lobika ba para en général ba para ebele baza kolia baza kolinga ba vivre na poto sima ya bana ba para wana baza ko vivre sima ya bana bazo kene musala te baza ko contribuer na retraite te baza ko contribuer na eloko ata moko te Mukoloba na wana bakoma na 18 ans, bakomi na 19, 20 ans, bakomi ba majeur. Sika soki mama, soki papa, ube ba paro bazalaki deja na ba 25 ans, ba bandi ko vivre sima ya bana. Mukoloba na bakoma na 20 ans, okomi deja na ba 45 ans, ozokene na 50 ans, paske na ba para musu ba bandi na ki 30 ans. Okoma na 50 ans, sans ki o kontribuye na makambo ya retraite. Okoma na 50 ans, nano salati. Okoma na 50 ans, otikala jamais ko salata formation pamba pamba ti. Sikapo na ta na era 50 na age 50 okozala suna makasite. Batozo kende okozolukisa sika ko sala échafaudage na age 50 po bana bakoli yo wana okomi mukongo. Mukongo pasi oboye na boye. Ekomi la yo tard. Babiloko eza oboma communauté na biso tozangi lobbying ya makasi parce que Mais d'œuvre qualifiée na communauté na biso est presque inexistante. Ce qui est allé tant subano batangi awa bangonde baza ko sala relève mais au diaspora oye yaki ya malonga penza bazati. Mususu eza manque dignité na kati ya communauté. Communauté na biso africaine ezala surtout congolaise ezala communauté na biso ya Australie, ya Chine, ya Canada, ya États-Unis, Europe. Biso tozala kaina inteka kasoki mtu akufi moni batu basangani batu bazoko mona ngo wana unité eza na makambo wana te mtu soki aye bino batu bofanda deja na poto kala boko pistone ye ndenge nini po ye a évoluer sika manque de ya unité na communauté c'est parce que toza na force te financièrement toza na mbongo te ndenge na lobaki liboso tosala kate tokoma tozo vivre kaka ko vivote mais devre qualifier exacte communauté na biso tout toza bato échafaudage moye tosali sana exacte ata so toza na unité tellement ki motema mabepe e soki oza mutu ya kozu ya bozu penzate motema mabepe e kotaka okuta soki mutu wa yesika e komi pa ezala ka pasi bo orienté ye soki mutu aye akuti batu ya pasi mingi yepe akokwea na vi ya pasi soki akomi na communauté akomi mutu ya sika akuti batu baza batu ya songi yepe akoma mutu ya songi soki akomi akuti batu ya drogue ya batu ya diamba ya masanga yepe akoma mutu wana parce que mutu akorienté muninga azate batu akorienté penza batu na communauté bazate soki moko alingi a évoluer batu nyoso ba usala moyo nyoso bazongisa ona sima boko ya bino nyoso sa na communauté na biso olia ya kozala unité eza ya destruction wana eza ba element ezotinda communauté na biso totika la toujours ba pauvre
na mboka ya ba diaspora na mboka mipaya na ba pays occidentaux. Alors eloko mususu eza éducation financière. Tokola totikala jamais koyekola ndenge ba jira kambongo. Tokola totikala jamais koyeba ndenge ba bomba kambongo. Mutokoli na salaire okoli ya kombie okobomba kombie toyebi makambwana te nyoso otoyebi kaka soki ozimbongo olie soki ozimbongo oke kosomba sapato soki ozimbongo oke komela kisa ifola ta bling bling nde biloko toyebi education financière eza loko très importante oyo ifalaki mutu na mutu ayekola soki ozana ngo eza difficulté ya kosala makambwana. YouTube eza wana pona yo pona koyekola baba site internet eza ebele pona ko se auto education soki pe omoni ke ko simba te ya makambo ya kotanga oke na banque na banque eza na ba conseiller financier ba kola kisayo avec moi mbongo za nango même avec 500 euros za nango na poche na banque ba kola kisayo ndenge oki ko multiplier mbongo wana maleme maleme on ne commence pas avec 100,000 on commence avec 10 euros 15 euros eza état d'esprit oko tia na kati ya makambu na yo po changer vie na yo donc oko kita Congo oko longwa Congo oye na poto soko za na mentalité ko changer te oko tika la kaka la même personne les mêmes congolais oyo aye na poto donc choix eza na maboko na yo makambu mususu eza ko boma biso na communauté eza matérialiste toza ba matérialiste makasi la chose qui choque le monde eza ko mona ke diaspora africaine oké na ba diaspora congolaise okumona ce sont les gens oyo balingaka ba mati vie bango biloko manga tout ce qui brille boza ko bosana ki balobaka toujours tout ce qui brille n'est pas de l'or mais pona biso ba congolais tout ce qui brille eza or omona les congolais mutu oyo asombaka ba bijou ebele eza congolais mutu oyo asombaka ba griffe ebele eza congolais avec mbongo nini omona mutu a peine auti na Congo akomi na poto au lieu se focaliser pona ko réussir ye pa se focaliser pona bilamba yango na sala ki nini point mususu na baki communauté na biso soki okwe na poule ya basapere mukolo ko zwa mbongo na yo se okota na sape soki okwe na poule ya batravailleur mikolo no nyoso na poto kubanda ko travailler soki okwe na poule ya bato azo kende classe jeta siko kende pe classe eza choix oyo ko sala na vie na yo sika biso ba congolais tolingi makambo ko mela kisa mukolo ko zwa mbongo na lobaki toza na éducation financière été nyoso tozo sala soko zimbongo ozoe batisa osala na mbongo nini après kufuta ba facture ikomi bilamba bato ebele kutu komona aza incapable ya kufuta loyer po asomba ki bilamba ba sapato abosani ki akufuta loyer ça c'est de la communauté congolaise la diaspora congolaise tozana makambu oyo eza ko permettre biso te to évoluer pona ko évoluer et il faut kozala na éducation moko personnelle oyo ko permettre yo oza la pena discipliné et sangika discipline likambo mu ebelete na ko chitena likambo ya suka ona na ko loba eza to meseni ko investir na nini na ba objectif na biso te outi ko longwe Congo oye chance sali ki oye na tamu suzaki célibataire obali na poto ko bala na poto deja et la kisi et pesi deja signe ki bana babotami na poto bazokola na poto bakamaradi na bango na poto bakolege na poto makambu na bango nyonso na poto cela veut dire que bana wana bazokola na poto sika yo papa moi ba 100 euros oyo eza kotika la pre ba dépense na yo au lieu o investir yango esika bana baza ozokende ko investir mbongo wana na Congo esika ozana asira siteke okokendeke oza na sira siteke bana no ba kokozala ba beneficiaire ya makambo wana 100 euros akotinda nanu na Afrique tamusu 20 kuna bakolia 20 mususu eke na ba makambo mususu po ozala na eloko kobomba tamusu na kati ya 100 euros akotinda oza ko beneficiaire na 30 euros mais soko otika kango na poto esika bana no baza kokolela 100 euros oyo kotia na banki après soki 20 ans 15 ans mwana azokende na age adulte akozala capable ya komitangisa akozala capable ya kokota banyongo lisusu te po akende classe donc bambongo oyo okoki koinvestir na poto ata soki yo
osukeli na pwe de mwana wana mukula kokola au kene na pwe 3 donc wana ndeto za kokolisa richesse na kati ya communauté na kati ya famille mais congolais comme tolinga kana biso ba délire il faut na Afrique baye ba kena zotonga na sala kaboyi bo mwambongo za kozwa olia kosala makambo ba délire ya bien kotoyo ba ko investir ozosala ngo ba délire na Congo. Et puis, il y a une communauté pauvre. Ce qui est un il faut cotisation. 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 Il faut bien organisé. Et puis, au moins, il faut organiser. Ya bato ba pays misusu ba diaspora misusu eza bato pe bazaka na ba 5 à 10 ans na poto 5 à 10 ans na poto za bien établi bien ainsi bien organisé mais biso 5 à 10 ans na poto ozana no komeluka oza komeluka zo bate soki oko se positionner place nini et loko za ko boma biso ba congolais yango wana na saleka video yo parce que il faut ko rééduquer communauté na biso jeunesse na biso soki bo se pe na video bo tia ba j'aime ba commentaire bo like soki bo se pe na makambo oyo vous allez voir à très bientôt bye bye.